boya bandeko na bango baya bafuta bango ba $600. Congolais bafuta $100. Souka salaire ebele congolais eza $150. Na ba société ebele ya bango. Donc kobana na ba directeur batie bango na bango tina se. So mwana mboka bénéficier ni travailleur simple. Tout en valeur te. Ya on a ici bana poto bisika tout boza bolanda biso na métro de Paris de Kinshasa partout bolanda biso bo mekana côté le misa. Peut-être kuna pe boza ba réunion bosala kapona mboka. Bo sunga biso to mona baninga ba india ba ye ba fungoli nini ya mai ba mai ezoteka mawa. Bino boza kuna bobi matériel nini senga ke ba sala mai. Bokoza pe na moyen na commune moko bozi botie société ya mai. Congolais tout akolala te. To biso tout to sala donc marketing eloko na bino oboye na mpona mboka Congo. Par rapport ya ba maladie ekoti mingi eza pona ekomi epana biso ba jeune ebele. Par rapport tolingi mbongo mais tolingi ko créer te. Tolingi mbongo mais tolingi musala te. Tolingi mbongo ekomi kaka kokende komiteka. Yawanga mwana mboka na sala ki étude wana par rapport ya ndenge ba situation eleka na mboka na biso. Poso tali ba PD ba comme belé ba lesbienne ba comme belé donc moto comme pona oya ko sala. Bana mboka ngana leki ngape na za jeune congolais. Pasi oyo eleka na kini eza opesa la bino tambo tala ngona ba écran. Boka pe passe ngaye naza orphelin. Na kole ba batu na ba réalité nini eleka na ville ya Kinshasa. Loka atelier e fungama. Soto zima koki atelier fungwami. Bande connaisseur comme Rosaku, yo bon ça climatiseur, yo sur la climatiseur. Bon. Bonjour, bonsoir, c'est là dépend l'heure à laquelle vous nous captez chez vous. Nous sommes la chaîne Métro Paris Kinshasa. Métro Paris Kinshasa et voici aujourd'hui encore dans votre émission Kobo. Kobo veut dire congolais, Kobo veut dire africain, Kobo veut dire africain noir, Kobo veut dire moto moindo, Kobo veut dire moto nasika, Kobo veut dire afro-descendant, Kobo veut dire afro-tuku. Bande kona banze émission na sikuti blonzo to makasi pe santé kolongono. Tolobaki na mbaleka kete tozana ba vidéo mingi ba reportage pe to na mboka mais to beto no kumsa malembe. Lelo na profiter na sala appel. Koyebisa bino ete oyo nyoso tu amoni akoka kosunga ndeko moko na Congo. Je parle na ndeko oyo nazotia bino na ba image ba jeune oyo ba refuser ko kota na chômage, ba jeune oyo ba refuser kozala ba kuluna, ba jeune oyo ba batambusa mwa muke mayele na bango. Mais bazana ba moyen te ya ko continuer makanisi na bango ya ko poursuivre objectif na bango. Biso to sepele to solo na bango to kutana na bango basali biso interview na bango nde nazotia la bino oyo nyonso moteme simbi ya ko aider malamu alekana ko aider. Ba numéro ya téléphone, ba contact nous faisant la carte vidéo, vous pouvez appeler et les soutenir. Suivons. Bonjour, bonsoir, na bisika nyonso tu ekokutana na bino bana Kinshasa, bana RDC tope, bana monde entier mobimba. Eza ngai ndeko iyeleza mianga Claude, naza moko ya ba jeune oyo ya ville ya Kinshasa pe ya RDC. Na kotalisa bino ko présenter bino projet moko ya happiness business par rapport à la situation ba jeune quinois to quinoise na ba réalité ba auto vivre na kati ya ville ya Kinshasa to pe na kati ya RDC Congo. Yango na ko présenter bino projet na biso pona to meka bomeka kosunga biso ba jeune congolais ya ville ya Kinshasa pe ya RDC mobimba. Projet na biso ya ni na biso za société na biso za happiness business multi service. Par rapport à hôtel sa projet wana to komona vraiment ebele na biso ya ba jeune congolais toza ko intéresser soute na makambo esenyeli pona avenir ya mboka na biso. Biso nyonso to pesi
maël na biso na kata Paris Foot na kata homosexualité tokomi donc comité quand même pour na to gagner mbongo. Oh na mboka na biso tozana nyonso tozana capacité au jeunesse congolais ako kotele misamboka par rapport ya ba art to pe na oyo ya ndenge ke kosenga to bongisa venir na biso. Mais na happiness business total en réalité ya ba jeunes congolais total pe par rapport ya ba maladie ekoti mingi eza pona eza pona ekomi epana biso ba jeunes ebele par rapport to lingi mbongo mais to lingi ko créer te to lingi mbongo mais to lingi musala te to lingi mbongo ekomi kaka kokende komiteka yango nga mwana mboka nasala ki étude wana par rapport ya ndenge ba situation eleka na mboka na biso poso otali ba PD ba comme belé ba lesbienne ba comme belé donc moto comme pona oyo ya kosala yango ngape lelo na otali sabino partout bozame ezala bozana poto ezala ana Kinshasa ezala partout na monde entier boyoka projet na biso ya happiness business. Happiness business bandi depuis quand? Happiness business eza idée oyelinga kaka eyelinga na 2021 elanga na 2021 ya par rapport à kotala ba situation ya ba réalité ya vie o ba jeune congolais yango nazoa likanisi natala ki bandeko na biso ya basi to pe ya mibale tokomi kokende mingi komi bebisa surtout na vie ya bakwiti ya drogue to kobima oyo kaka so drogue moko ebimi donc biso to tokomi okende kaka komi kota na kati ya makita wana yango moni natiaki happiness business donc eza bonheur mpona biso bacongolais mpona biso bajeune congolais. Est-ce que yo fondateur ou bien? Bon, nga naza fondateur ya happiness business multi service mais nde tolobaka na lingala mosapi moko esukolaka elongi te avant na banda projet eza mpe na bato nga mpe nabengaki oyo tosololaki na bango mpo union fait la force na makasi na nga moko boye na kokoka te yango nabengaki bamingi mpe basilisaki kelasi nabengisaki bango kotalisa bango projet oyo nga naza nango mpo selon badépartement soit selon bamisala oyo esengelaki ya baprojet oyo happiness aza na mposa nango kosala mpona jeunesse congolais nde nabengisaki bandeko quelque soit bato baza ya maçon baarchitecte bato babongisa baclimatiser basala froid baza bato basala esthétique baza donc moi misala mo ebele eza na kati wana. Bien. Happiness business, bonheur, bonheur na business. Donc bonheur, le bonheur parce que happiness wana est en anglais, et ça bonheur en français. Par rapport à quoi, et ça bonheur pour la entreprise, mais ça bonheur pour la jeunesse congolaise. Puis comme et ça le quoi, et le quoi sika, et ça pour la bolamu ya peuple congolais. Et on monte ça happiness business. Tout ça dans la carte business wana ndeto bando créer biloko. Ndeto bando créer. Donc ceux qui te ont tout bisa ngé na carte de la fondation. Alors, de la carte de la fondation. Pour voir structure des associations, des sociétés. Est-ce que vous avez entreprise, est-ce que vous avez fondation? Donc ONG. Na ndenge tokendele eloko banda ezoboma biso par rapport po ekoma fondation ezalaki par rapport à ba document po esengaka na leta na biso po eloko bo ezala fondation yango so na ndenge keso ke na ndenge fondation ebima mbala moko peut-être esenga biso ba droit ebele to profiter par rapport to solana bata leta par rapport ya matricule ya nini na biso ebima ou soit tant to bimisa matricule na biso ya leta nde tokotiaka projet oyo na kati wana. Quand projet est en carte, nous devons bimisa siko banini donc ekobima na kombo ya fondation. OK, mais la menu que ça lokola entreprise eza ya business. La menu ça quoi business. Oui. Quand on ose singa lokola aide par rapport à projet yango. Oui. Yango mon projet. Eza na nini na kati. C'est quoi l'idée pour que bato ba retient no maboko? Idée na biso ya bandeko na biso balanda biso partout. Idée ya ngai mwana mboka
Claude Yeleza idée na biso eza par rapport yotala biso bino bato bo voyager boza libanda bota na réalité ba jeune baza en Europe na réalité ba jeune baza en Afrique au moins na biso wa toza ba makambo ebele tokotanda par exemple o ngana memi comme idée pona ko bongola na bandeko na biso basi loka pe toza mois de la femme na bandeko na biso basi au moins na jeune mususa koki ko kende aboti mobala ko sundelela mwana akimi ayepe so azema mibale aboti mobala sundelo pe sina mwana akimi mais jeune fi wana na biso na ville ya Kinshasa bazala sunelo ko sala te akoma komi mona lokola babo akisi lokola mukile boye parce que aboti donc partout mo akokende mobali ni ata abandolinge abanda ko accepter parce que ayebi musala maboko te abanda kondima parce que ayebi ko luka te mais est-ce qu'on a ni na biso tokoki toza capable de former par exemple un esthétique surtout fongoli centre na biso le là tu toza na 2022 na moi au toza nango surtout bandi là tu ko former bat pour esthétique to former là tu 20 na ville ya Kinshasa 20 wana tokoza pe 4 au bako tika la pe pour autant ça bandinga na bango misusu yango moni ke idée na biso eza pona ko bongola oyo to mona ke ezo simba te par rapport à ça. OK. Au bongola oyo to mona ke ezo simba te. Vous avez un moyen nyonso pona ko sala idée bwana. Bon, toza na moyen te. Toza penza na ba moyen te. Po eloko banda ko boma biso ya ki siège. Mais toza ki deya esika oyo to pesa ki garantie, to pesa ki pe mbongo pona tozwa esika wana. So lokwa tozi siège bino batu bola na biso mais makoki siko ya kosalisa lokwa ba centre wana ezate. Toza na posa ya centre esthétique na centre informatique. Donc, la minute, deux branches auto compter parce que si tu veux l'enseignant sort, tu peux se canaliser là. Au moins, on a le boy pour soutenir biso. Mais le bien pour Monica fondation ni nyango ekati et ça la lisute. To banda esthétique pour te sungana nous to banda bande ko na biso ya basi. Quelque soit mibali ba obaningi ba yokola ko kata suki. Na bango pe bazana kati. Ya au moins to lancer na esthétique wana bobi kaka esenga faut ba pareil pe biloko ezala ebele mais biloko ebele wana biso moko na pnes to sombi ndambo mais ndambo wana eza vraiment ya muke mais o eza kozanga nde eza penza ebele. OK. Oyo za ngeza ebele. Est-ce que bona ba sponsor bozala ba to bo bete ba porte bona ba membre d'honneur to bo bete ba porte. Bon bato tokendaki tolansaki po eza mosusu par exemple na expliquaki na monoko boya banda kondima te tosalaki même na PDF yotindela bato yango na WhatsApp totindela bato misusu na réseaux sociaux po batanga mais ti lelo tomoni réponse te yango na sepe na papa na biso na ndenge suivi biso na métro Paris Kinshasa po naleka yango naye kosenga toza na sponsor te. Dans minute za lisungika ya nzambe soka toucher mutema na bino place tout bozali bokozwama ne boza capable kosunga biso mena ba effort na biso na o mukete obimisa taka ville ya Kinshasa ba musala ngo pe to sala réserve ma réalité belé ya na moi muke wana nde tozwa ki place o ki eza que to tia eza loka bureau na biso ko so za na bureau te boza ka biso sur place ni. Mais la minute oyo poto kusala muke ba contact nini autant de comme la souka bato ba ko toucher na bandi. Est-ce que siège na bino wana bozo les awa siège na biso ponga na za mona monga fula na ngate na ko banda musika te abana district na biso ya Lukunga donc siège na biso zwami na commune na monga fula bato bayebi Masanga Mbila quartier Bianda avenue Kasongo numéro 1. Et si tu as siège, le somme tu as visité Bisso. Bureau et Fungama à partir du 20 mars. Le 20 mars, nous avons fait le bureau na Bisso, mais l'activité na Bisso est bande fonctionner. Tu as fait le bureau pour to banda ba misala nyo surtout esi en kato démarrer soki nzamba sungi ke makoki ane koki to banda tina moi le J. Donc la mars beaucoup démarrer to démarrer pona koyamba peut-être mutakoza na posa sunga biso akoza na posa mona bureau
nde na mars wana biro ezala nango polele akuta pe ba activité nini oyo tokobanda ya moke oyo tolance wana natuni boye ouais. lelo bato ebele baya libanda mboka ya solo wana motema wana kosunga me bakuta mpe na baconsetant ebele c'est-à-dire moto mosusu asali eloko na ye mpo na nsima nde ya vile yo koloba nini bon bana mboka nga naleki nga mpe naza jeune congolais pasi oyo eleka na kini eza opesala bino ntango botala yango na baécran boyoka mpe pasi ngai naza orphelin nakolepa bato nayi baréalité nini eleka na ville ya Kinshasa me mpe mpona koprofite ya kosunga mpe bandeko na biso oyo aza na likoki te so botindi biloko ebando ya na siège ntango eya na siège toza na nombre ya bato mpe totravaille na bango ntango koya tolakisa bino centre place eza mpe tolakisa bino baactivité nini oyo tolance yango bomoni so nalobi bien ke tobanda na esthétique na informatique mpona bike mbongo na bino booluka kuna mpe eza ya pasi oyo mpe biso mpe toza tosouffrir so tozwi ata na biloko bamateriel bootindela biso ekosala mpe bien. Mais c'est ça. En parlant de matériel, on a toute la question moi très capitale. Oui. Nous avant à adhérer dans le Cameroun, on va comprendre et à zapper sûr que de la zone de Gawana au Suisse dans mon cas n'a pas dit par Koloba. C'est vrai que dans la prochaine Kibino par rapport à projet, dans mon était bandé au Cameroun de Tchénomabo, mais place la téléméline des alliés. Est-ce que derrière cette idée, nous avons zone de Kandeni Kami Bonga, Kagani ou le projet c'est son objectif et à Benzandé Wana, c'est-à-dire qui suit la jeunesse qui a moyen de créer le projet. Bon, peut-être que je peux démarrer et c'est un an. Na beke, na des exemplaires, yango moni. Tant on a banda qui ponga pe na tegaka, na sala rapé pas battu. Mais na fournisseur pe bambisi. Mais est-ce que par rapport à quoi? Nazaki capable ya ozope battu ko engager bango ba kinda ko livrer nga biloko. Mais so na bénéfice wana ndo moni lelo nazaki idée wana. Konyo te esengi mbongo même kobimisa projet pour mema na machine esenga kaka mbongo. Yango moni ke na makoki o esenga ke so bango batindi ezala pona osunga biso te. Par rapport à quoi? Na happiness ndeza bongo so na projet na biso to tie lokola nde bango ba bando tinda mbongo. Tout le monde a une entreprise chinoise et sur la climatiseur. Tout le monde a une entreprise chinoise ou soit qui a un congélateur. Il y a des services à froid. Na froid na pesa département nango ezana moto esenga aza la chef wana. Na moto la chef wana aza pe ingénieur o atanga pe na INPP na biso ya Kinshasa. Ya silisi, asilisa kuna. Ye efa fungola pe atelier na ye. Photo question na procédure ya bien. Na atelier na wana esenga ke ba matériel pe mususu ezala. Penesika pe aozwa esenga pe mbongo esani ekotaka. Par exemple, sur le loyo, tu fongoli ndati 10 centres ya esthétique ou soit informatique. Par rapport à matériel ba mba bandotinda. Na matériel ba mba batinda sona tozaka na monga fula yango moko. Eza bien te pona kosunga bande kwa selembao. Eza bien te pona bande kwa selembao baya suko za centre na pona distance. Ba nsuba koza na selembao kota kati. Ba nsuba koza na monga fula na kati. Donc esenga keto panza. Eza pona ya vie na nga moko te mais son asali bongo ezape lisumu pona projet na bimisa yango na komba nzambe pona kosunga bandeko na biso mais so siko lelo ke mbongo wana ekomi question ko komi na komi kolia yango pona libumu na nga moko et ça bien te parce que lobi susu na leki susu mbela ko belela susu na epa papa na biso na métro Paris de Kinshasa et simba lisusu te par rapport au mona nga kana za aventurier ou soit na bimandenge ni Yo mo kasi côté état civil, on a nos jeunes dans mon est-ce que vous avez un engagement, genre marié, père des enfants ou quoi? Bon. Sur le money projet on a tiango parce que ezape mususu peza na ndenge na kumbelango papa ba réalité a vinanga na onga na vivre après liwa ya papa na ngai. Donc ngai na balade mais na bota nazana mwana nazana mwasi. OK.
mwasi mais kombo na pona nika ba connotation anglaise genre happiness business nini te loko moko na ndenge ya congolais ya congolais donc soki kombo wana natiaki parce que tant natiaki na français evimaki le bonheur tokotiango mpe na français le bonheur business multi service so ntango nabongolaki yango na anglais namonaki na anglais ebalani na ndenge kolandisa business na ndenge ekomi ntina suka bongo yango nasepela kotiango na anglais. Ok. Lelo oyo c'est vrai le projet est positif ka déjà mpona ngai po toye na mboka biso mamomoni donc vraiment il y a lieu ya kotia na maboko bon. Après ça dépend de la déco de bamokanisi mais yoka question en place ya ligne bato wana obino quels sont les critères oyo bando permettre bino bodécider ke ye lokai kokomama wi ye tokosunga ye oyo oyo te bacritère na mpenzani mpona kosala choix ya bato baa na kati ya pasi. Bon critère miso eza mpe likambo ya choix te po projet eza mpona congolais nyonso nabimisi yango eza te mpona minorité donc ekoma na mpona bilongi te tobimisi yango mpona motu nyonso na moto nyonso par rapport à quoi pour vérité fo ezalaka tokotiana biso tofungoli oyo centre esthétique bato bakende kozwa centre na baécole formation na baécole bacentre mosusu par exemple bakoki na centre wana batie $30 soit $40 par mois so po nde eza boye moto ya bando ya kotangisa po apesa cours wana esthétique mpona bandeko na biso wana esenga mpe kobanda kofuta ye po vérité fo ezala na nyonso esa kobanda kofuta ye par exemple bango bakoya kozwa formation tobeti mbela bakozwa formation kokomisa totie na biso yango ofele totie ofele mais ntango ekoma sikoyo na ntango ya formation ebanda esengaki il faut bandeko bapesaka quelque chose na quelque chose wana esenga so par exemple totie ndati $10 par mois na par mois wana so totie $10 toza na capacité ya kofuta moto bapesa bango cours toza na capacité ya kofuta mpe esika oyo tobanda kofutela po eza te chaque fois tobandoleka kaka bana poto botinda biso mbongo tongi tofuta place boye bana Paris bana esika bofuta papa na biso ndongala atindela biso boye donc esimba te par rapport à quoi boba topesa bango matériel mais bango bakosala sikoyo nini yango omoni sikoyo na ndenge ya bien nde totie bandeko esengaka mpo bazwa cours à froid basala mosala wana donc eza mpe na moto apesa bango cours wana loka atelier efungwama so tozwi makoki atelier efungwami bandeko na biso akomi kozwa cours yobongisa climatiseur yosukola climatiseur bongo sikoyo finalité ya nyonso ezali moto moko ade na balabala aza na page ou encore jeune moko bino boremarke so ye moko pa constate que happiness business est fini nakokenge wana azwa formation mais nazotuna moto abosamba ye akomami bino mpe botie na disposition na ye babiloko bandeko ntango bakopesa bino so encore bamakasi na bino moko so encore badonateur mosusu basi place na mboka bakokanisa bapesi mpe sino babiloko moto aleko andi oforme suka nango ezani ye soko asisi baformation ekoleka te bon mpo ntango deya tofungoli centre toza na capacité yofungola basalon tokenda ti bandeko na biso babandozwa cours esthétique fo toza na possibilité yofungola sikoyo basalon par exemple so tozwi na première oyo tant tobanda sika ndati esili 3 mois ekoki bazwi babrevet na bango oyo ekosengake bamisusu basenga bake kofungola basalon na bango bamisusu esengake te biso toza na mposa ke boduka biso misala kaka na kati ya centre bango tozwa bango lokola baformateur to baformatrice oyo babanda kokende koforme lisusu bandeko na bango na bacommune mosusu omona tingala kozala ide totie na monga fula na masanga mbila totie na quartier bianda lobi toza na mposa ekoma na masanga mbila esenga mpe bato misusu bakende ezalaka te kaka bato moko wana nde babandoki eforme bango te bato bapesi formation bamisusu tobanda kozwa bango bamisusu oyo esengaka na moma wana mpo ezala mpe na bato baka kopropose bacentre toza na posa botinda ya biso bato oyo baoya mpo babanda osala mosala epa na biso bamisusu tokotinda bango kuna bongo sikoyo nani azosélectionner baformateur quels sont est-ce que boza dia na programme projet to nde tobengaka mwa caneva c'est-à-dire
plan au Bozolanda pour nous sélectionner les formateurs? Bon, tous les formateurs et les formatrices. Donc, avant d'aller à la boye, et c'est un adhère au Sangana Baninga. Tout Sanganachi, tout Salachi. Tous les bateaux, si l'école nationale minienne est à Congo, l'université minienne à Congo, Nazoaki Bango, Baaki na basilabis na bango pe na tangaki. Baaki ba expliquer nga balakisa pe musalo bango basalaka. Ba expliquer nga. Ya on a be tozana ba informaticien ba o ba 600 même na licence bazali. Ndati mutasale nga projet a combien ponga misuna komana lingala misuna komana français. Ya bongola ki yango nyonso. Il pas informaticien. Tozana batu mususu na kata finesse no mona ke to reportage. Ya ba vidéo tozana batu pe basala ka pe misala wana. Po tolingi te ke au cas où j'ai donc ba jeune bazanga to bazanga tozana batu ba ko former ne ba cameraman tozana batu ba ko lakisa bango. Mais le quoi projet wana eza prêté ko ba matériel mingi tozana ngote. Yango moni ke to tie bongo par rapport to bando lasser moko après c'est mamunini. Et vous comptez dans vos tout démarrer en esthétique, na informatique. Na au bilan on est programme tout ça pour en 2021. Il y a démarrer bilo ko na mi balé. Mais là to beta va mutu makasi, c'était vraiment makasi ça pour na informatique. Esthétique plutôt, pour une esthétique. Pour une esthétique. Par rapport à esthétique parce que ce projet n'a pas été parce que doula wana et utaki nazo kango liboso ya bana basi par rapport na misala bandeko na biso bakenda kosala po bayibi misala penza ya maboko te vala ya bandeko na biso ya basi ya ba congolaise ekomi kobeba kaka na mboka par rapport ya étranger parce que mwana mwasi so pona za musala leo na ville ya Kinshasa to pe na RDC esengaka kopesa offrande epa na bango apesa mbongo te apesaka nzoto na ye siko par rapport à ça tant jeunesse eza détruit nazwi mosala mpo na pesa ya nzoto na nga espoir moto wana aza nango atie epa ndeko na so ya mwasi tokoyeba lisusu te yango moni esala yanga mpasi na bino c'est mieux malamu omona bana basi bakoma na bana akoza na 24 aza daya na bana 4 mais aza ndako ya libala te yango nataka esthétique wana ntango bandeko na biso bazwa formation aza su na posa te yokende oluka mosala kota mesane na balabala akanga mpe bato suki wana tomona yango atie mesane na balabala me lokola ebido bamodele nyonso tipe akóma na salon na ye loso nalandi yo bien kozoya kosunga kote oyo bato mosusu basimbi oyo bande na debi basi babungisi espoir oui eza bongo mpo parce que mwana mwasi edo akomi na 4 bana 4 aza su na espoir moko te mwana mwasi akufeli papa na mama oyo amona esi esika ofanda te aza su na espoir te mais happiness eye mpona kozongisa espoir so aza na posa neti osala non naza na posa na banda koteka naza na posa yaluka formation ndeni na bando boma mbongo formation mpe elekaka kaka na kati esika chaque dimanche eza mpe na bajeune misusu oyo bapesaka formation ya commerce ya oluka nde nini osala business eleka mpe ka awa na hotel so ya oti center elekaka awa baka koforme bango koma kooluka mbongo ndeni akosalela mbongo a partir $100 ebota combien mais so ntango mwa mwasi ayeba esthétique topesi par exemple asisi formation na ye lelo aza na $50 so toye 12 na bamenche ekozala nango ata moins de $15 asombi bamenche ne asombi batire na ye atie mesani na balabala papa yebisanga ke lobi susu mwa mwasi wana akosala soki ndumba to bake soki obebisi mpo na mosala apesa nzoto aolinga lisusu aoboya mpo na sala daya mosala na ngai maboko. En parlant de filles, de femmes dans le Congo, sinon la jeunesse en féminine, est-ce que vous avez un témoignage de Bandeko Passi, qu'on a fait comme ça, bon, biso na Congo, tout un système, un système à sous-traitance. Donc, nous avons un sous-traitance. La sous-traitance a vu, par exemple, une entreprise, il y a des Indiens ou soit des Chinois. So batinde wano bandi ko sala. Tango bando sala, tout le monde ango, au moins na kaka gérant soit un Indien, abana ko déranger la fille. Seulement moi ça boy qui a ko cédé, abo ko pese nzoto, aluke les problèmes ba longole musala.
au lieu que sous-traitance akokoya kotuna problème mais sous-traitance loko azane kaka indien baza likolo au moins appelle ndeko pa longone musala ba fio bakokaka te au moins sona longone musala na zasu ya kolia wapi na zasu mbongo somba menshi wapi mbongo olata wapi olesa bana wapi akondima accepter na ba condition akomne mumba bendie nyote ndie azana posa yoki posa na ye akobenga ye tokomino kwa esclave akomino kwa esclave na bango likambo na yoki yango depuis avant tozo avion tondimaki yango te na olinga totelema moke place wana donc eza mpena makambo ya solo tozoyoka ke bandeko ya inde baza koka bamateli biso bana mboka donc na Congo so biso ndeti ngai tokoloba toza susu na pouvoir te libosa bendien par rapport na ndenge totravaille pa bango po tomona yango ende alongwe congolais musala mais de compte final ne bapesi yango te bakobimisa kaka lwa moko wana mo moko wana donc po balongolaka ndeko wana musala toza na mboka na biso Congo omoni tokota ndeti nga na fungo happiness business boy oleki mwa mwasi moko ye nalingi ya boyi nazi na longole musala saka ofunda na leta bakanganga parce que nangi nasala violence pas na ye so funinga na leta kopesa mibeko ba article oyo ekomami ke au cas où des problèmes et nasengi nasala prison mais bakotangelanga ezane indien moko indien na bakimisaka kokimisa mpona nini indien azemisi congolais ntango azemisi congolais akiofunda ye bakomi mpe kosamba na 2020 ndeko na biso abandi osala na supermarché ntango ekomi bake kosamba bake na hôpital kuna résultat ebimi ke zemi wana eza ya indien te mais après moi mwasana ntango aboti mwana indien soko bazi ndeko wana bazi bakimisi mais société na bango ezalaka na Congo bazi ndeko wana bazongisa inde mais ndeko na biso sikona mwana wana asuka wapi aolesa ye nini to mpo bapesa ye nini yango donc na happiness totali baka wana tomoni yango trop yango monika c'est mieux biso mo bakongolais to créer ya biso baentreprise oyo esengaka tosungana biso na biso. Mais yo déjà dans moi temps au fandi na activité au démarrer. Ouais. Est-ce que vous avez remarqué qu'il y a un danger aux jeux en musique par rapport à l'effet que va paya va communiquer au konza biso. Aux gens la kata ko panga mo qu'un jour to ko za ba to communiquer passé. Mais tous en ont banga te poani parce que yo fundi indien dans l'état, indien qui corrompre l'état. Aloni procès wana mais étant que bango moko bato bakati likambo babi ke mwana mboka za na raison. Siko bango ba dominer biso te ndeni parce que mbongo na bango nde ekita valeur na biso ba congolais. Mbongo na bango nde ezako kita valeur ya ba jeunesse jeune congolais. Siko toza suna droit ndeni. Na abika ata sali mabe ba fundi na la police toza na mbongo na biso. Parce que bazana bato yo bayebani. Yo za colonel toza mutu mo songolo. Oyeba peso $100. Mais ndeko no vine ebebi pona libela yo so $100 ana oliango pona posa na yo mais vina biso esa nini eza ya kobeba ndeko wana za suna susia mboka azana samboka ta ba ndeko na bazana ni mitema mabe yango moni bongo to profit donc esala nga passe ponga pe na sala ka pa banoko wana to benga bango banoko to sala repa na bango en réalité endia ko finga yo akolo bano mabe musala osala rate bako peso osala yango soko boy babengi balongole yo musala donc olonga musala epa na société na bango yale kwa lipa na nguba enya ko ibane $1000 mais congolais ça ibika $10 balongoli congolais musala mais india ibaki $1000 ba garder so valeur congolaise mais valeur congolaise pour le so bino ba uzana poto soit bozana mikili moko ya libanda même atana kati Afrika wa boza mbongo na bino boyeko créer ndate eloko na biso ya mwana mboka na biso papa na biso Otis Mbala eloko ya bien atie ba congolais balonga congolais musala papa mbate parce que congolais azana droit de ça musala na so réclamer eloko na ye papa azana droit opesa ye mais état que mutalibanda ende c'est mieux abongisa mboka na ye ki abongisa congolais bamo balobango clair baba clair tolinga ba congolais te mais to sala repa na bango toza droit te na mboka na biso mo soki l'état a télémisi vraiment manduki to a télémisi ba mibeko na se télémi normal pouvoir rayer parce que na société moko te to mona ke ba français ba yaka la société ba français au mona so de tali canal plus les arabes biso te na ba afrika
mais au moins na Kinshasa baza directeur batia nani congolaise to congolais mais na société na bango baza na mboka na biso mais ni directeur congolais ni mutu boya congolais bango tout baza ba poste tout même gérant mais kende na Dubaï au moins na Dubaï so le congolais qui a fondé l'entreprise ne mo na Dubaï il faut ba sangana na mwana mboka za ba pourcentage na ye na kati ke oyo kosenga ke alia soki mwana Dubaï ayebi kope wana te mape congolais fonctionner kuna na Dubaï ezate mais na mboka na biso tozana valeur wana te so sikoyo comme na système abongo nde valeur ya mboka ekoyebana parce que bango nde bayo luka bata entreprise bango nde ba bénéficier na mbongo na biso ya mboka mais ce que mais biso mo ba congolais to bénéficier ngote na ko pesa exemple ezana bato basali 20 ans ba 15 ans na ba société ba indien au moins le pango sera somba au moins le pango na nate batongango so ba somba le pango ma ebele baza mapango te pona nini boya bandeko na bango baya bafuta bango ba $600 congolais bafuti $100 suka salaire ebela congolais za $150 na ba société ebele ya bango donc kobana na ba directeur batie bango na bango tina se so mwana mboka bénéficier ni travailleur simple tout en valeur te yango na ici bana poto bisika tout boza bolanda biso na métro de Paris de Kinshasa partout bolanda biso bomekana côté le nisa peut-être kuna pe boza ba réunion bosala kapona mboka bosunga biso to mona baninga ba india ba yeba fungoli nini ya mai ba mai ezoteka mawa bino boza kuna bobi matériel nini senga ke basala mai bokoza pe na moyen na commune moko bozi botie société ya mai congolais tout akolala te to biso tout to sala donc marketing eloko na bino oboye na mpona mboka Congo to mona mai eteka mai 500 francs maintenant congolais ya tie paquet na ye par exemple paquet 3500 bata liboso bazala ko casser bango biloko ko sunga biso poto démarrer esthétique sona tozana biso na ba pen tozana ba casque ya lave cheveux tozana ba brosse tozana ba accessoire ba miwa o nene wana vraiment que ça que sobote muto ami mona donc bosa msala bien biloko wana ndeko jiko sunga biso pona ko sa msana biso ya malamu le cas pour le bika c'est ça esthétique informatique de Roland c'est le côté informatique lui on doit nango au bout dans le besoin dans un premier temps bon bande on a biso bazali banda to mona na mingi na poto kuna basala ya sibo ordinateur fixe te mais biso na Afrique est-ce qu'on a Congo tozala pe na posa na par rapport à nini yo pesa cours soit tout na centre o azaki aza machine ya fixe akoko tindela biso yango ba machine à photocopie pe tozala na posa nango bako tindela biso yango nde biloko esengaka ya poto sala ba musala na biso ya déformation na pour eleka bien pour informatique soki mwana mwasa yebi yango aza capable kosala pe na caisse par rapport au mikolo eza ce système te ya signal ba facture za lisute et comme un système maman ya ba facture maman électronique et maman na machine pour informatique na sengi merci à liboso na komisi na sengi merci na nzambe o asali ka tokuta na papa papi ndongala yende nzambe de mutalenga chi na sengi merci na mama so Nadine moi aussi à papa maman madame ndongala Nadine ndongala na sengi merci vraiment personne na sengi merci na papa na biso Otis Mbala ya papa na linga mingi parce que tant on a belle la raiva benga dans espace tozawa eza ya mwana mboka ya papa Otis Mbala donc sira bana to apoto so ba uti ba kitela ande awa so tunika bana to ya Paris soit ya place boy na poto ba yebia na sengi pe merci soso na pesi so mbote mususu na papa nanga Ben Kade Kabantu wana papa nanga molimo yepa zotana mabondeli na ba prière pe na sengi merci soso mbote mingi na bato balandi biso pe na oba osunga biso nzamba continue toujours ko sunga bino po apesa bino yebele bobo sanate bo investir place mususu te Congo neza mboka na biso soto boksi Congo te mutu so abonsa Congo azate sota na Bible bien Mardoché aïb sa Esther ko kansate so babo ma ba Yuda yonde ba rotika yo poza mo Yuda donc soki biso ba Congolais to mona passe na Congo bo kansate ke bino ba toza na Europe nde boza na esengo te parce que biso ba ndeko na bino wa to souffrir
mboka oyo prophète baleka ebele baprophète kimbangu baleka esengi tobongisa mboka na biso yango nasengi merci mpe merci sosi na papa na biso Ndongala na ndenge asungi biso napesi nombo. Merci bandeko na banzi bolandi na bokebi ya solo te bandeko ebele ba jeune ebele ba ba okanga maboko te pasi eza na Congo ya solo tojo vivre ngo pasi penza ezali na mboka soki olukaka misère kende okoye kolepe bokutane na Congo to sepeli na bino nde bolandi bokosana te ko benga ba numéro wana ezala ya biso ezala directement bandeko na association pona boko akosunga bango pasi ezali na Congo ya solo me bandeko bazozwa ba idée malamu to soutenir pe bango. On samoni vidéo et simbié atikate. Merci, beau s'abonner à la chaîne Nabino, beau panza sango la chaîne Oyo, beau partager pour la baninga mususu. Pété Sibino, ciao, à la prochaine. Métro Paris Kinshasa.